Bonjour la famille, bon déjeuner de ce matin. La mouka, bon déjeuner. Bonjour, bonsoir. Ça dépend heure à laquelle vous allez suivre bon déjeuner de ce matin. Voilà, bambote, ébélé, shalom, naba, homme de Dieu, ningana, bon déjeuner, bon matin, tongo etani, la mouka, tokini moussala. Tout comme moi, conseil, bande konanga, bonjour, bonsoir. Ce n'est pas l'heure à laquelle vous allez suivre la danoise. Voilà, on a sous les baobas. Voilà, bande konanga, shalom, homme de Dieu, chantre de l'éternel, boboto, bon déco, nakatia ma bote anabino, vraiment, matondo, naba kimbangi, c'était yenge, naba de konanga, boundou dia Congo, na église, yam PV à longo. Vraiment, tout pessi, ba salam et belé, na bande konabiso, ba musulman, tout tendance confondie, ba mbote nabino, vraiment, kimia na kati ya mabote nabino. Voilà, donc, on est là avec, bande konabiso, témoin de Jova, bande konabiso, Bima, et armé d'Isali, voilà, bino yon souboza, bienvenue, quelle que soit tendance na yo, awa place na yo, Isali, bande konanga. Voilà, Naëli Bino, tout dans sa conscience, na ton walelo. Vraiment, ils ont un sujet ébélé. Dernièrement, na bande koloba, ba secret, ezali, ba biloko nini, o eza qu'il faut garder secret, parfois toute ta vie, pour na ozala na problème te. Naëli, c'est qui bino, eza mini problème pe ya santé, na sala moi récapitulatif, avant na bete la bino li solo alelo, surtout problème à santé. Ok, ne musikate na mona ki manike de John a sale mission et pa le ketchou a zo finga nani ki sinjora ki longwa kuna ke de ko traite diabète na yo ana tandenge komisio po nani na fingi ki sinjora bongo parce que ki sinjora a bomba ki sekre ya maladie na ete a ya ki ko publie yango. Le lo e komi ba injir. Me yo zo finga e diabète. Tan msou yo ko obe la cancer. Tan msou yo ko obe la barin. Tan msou yo ko obe la boy. Nzo to ebe la kanan wo kaka. Don bilo ko msou sou. Peple Congolais finga ka. Ezan atina te omoni. To bo yite kba mindele balo baka. Anda komi na cancer. Me biso to zan bilo ko msou sou. Mondele o akoko lobana e. Et que ça les loco te mais biso soto le bien on a communauté et comme injure normalement malade ya mutoko finga te parce que mo ebite lo ni ko yela yo lobby o moni alors de na ce qui bino bo garder secret ya maladie na bino yango na exemple ya man de John abandi ko finga yango de connait malgré ba relation na bango to kota yango te bazala ba relation moko liban bazo kosa batu lobe ko mona bango ensemble ba le ba pesali ba bisou mais eloko eza vrai que ki sinjo kazala malade alors pourquoi maintenant banda ko ya ko loba ngonde mwana c'est vraiment bête alors bande konanga faut ko garder secret ya maladie na yo alors bande konanga il y a aussi des secrets est-ce que ceux qui par exemple okuteli leona mobile bolingani. Est-ce que au groupe PCP secret il y a mi bal union so yo bima na bango wana kana tuni ka mutuna atanso bala na yo mais so no autre pesa ba conseil oyo ozana bana basi foye bake ndenge yo balela kina mobali no na monde ndenge zo ke desiko yo eza makambo komi ko kiseni est-ce que oyo sa bana na oni fo beta li solo pa mobali na e ya ba compagnie so oya bima na bango ou bien à l'obé la monde ni wana tout comme sous tout ya kota en profondeur alors bande konanga li solo na eli bino eza li solo kaka pe ya ba secret wana mais na moi si mo bozaki insensé na bon aza jeune maman hein aza jeune maman ne ka baza bioka yoka ne ka baza ko bikota kota ne ka communauté na biso ndenge elobara en tout cas na kota la pe na ba communauté mususu me ba lobelaka sexualité et lengi ya sexe ndenge biso to lobelaka yango te to exageraka et puis to ebake mutu na mutu azana nzoto na ye azana ndenge na ye ayokelaka elengi ya sexe
bamsupe bayoka na bango elengi yango te ata basali ndenge nini baza na bango ba fragile so ba fragile ayoka na elengi yango te bino boya ko insistele a changer ba partenaire ya ndenge na ndenge ti akoyoka elengi yango te alors soko zoyoka pe yango te olo changer ka mibali a mobali na monyaza bien te a mobali wa bongi na ngate a zo komisa ngate kende komona docteur ba sexologue bazali eh o même ya ba congolais bazali na Congo oke komona e kutu batula kana bango bazanga na bango ba client eh parce que bato belé a na poto batula te mais na Congo soza sexologue o tula même soko tula na yo bozanga no ba client bato ba oya penza te ba si je moko tabou azo mona soni aki solo la ona tata mo bo ya docteur alors que kende ko solo la yango oli o changera mibali o changera mibali alors bande ko nanga inde ko mwasi alobi ablibala na ekufi ndenge ni ekufi na linga osakana te ndi ko mwasi azaki na ina ngula abando sambi na eglise moko boye alors mobali azaki deja na poto abando sala azwa deja mortgage au balobaka azora déjà ndaku na crédit alors mobali wana amoni ke tango ekoki akena ngola akeko bala mwasi mwasi baye baboti bana 4 garçon moko ba fi misatu fi garçon alors mobali wana mimo boyebi asambela na brana mais tolobaka na église baza rappela ba makamu na bango mo bo ba serie na bango ndeni balingeli bo mwasi alatela ndeni balingeli boye ndeni balingeli boye voilà alors mobali wana ye antuka bandeki banda mwasi wana zoye antuka ku moko ou bien mi balé et dasi mingi kutu moko abeta ka ba 4 donc abeta 3 te nombre ba ni wana ba vandi na e plus de 10 ans 12 ans en tout cas ba no ba ku ane belé et pesa mela papa wana te mais abado sala na yango bien abeti ne moko ne mi balé mais en durant ces années a komi si pe moi si a komi na la fille ya banda okoma a en tout cas abanda ozala satisfaite na ye na ndenge na ye parce que à solo la pe makambo pa ba parenté a yeba pe yango te donc abimana mobali moka boy na ngola une fois et yeko sila nango après a yeko zo chance ni bala poto a ye poto donc a bande ka koyoka kaka metanga ye pe na poto awa sikoyo ka biyoka yoka ba camarade biyoka yoka internet a yeko yoka ke mobali ya solo il faut beta 4 coups 5 coups 6 coups bande ko bo like vidéo ko bo like la vidéo bo partager ka bande ko na ngai soko zo zo notification be mission na nga te kende na cloche de notification kende ko finango lisusu longola notification ana final lisusu pour la deuxième fois tiens notification sika ou bien désabonner après s'abonner les sous sur la sika et puis finir cloche de notification pour na besoin kaba notification et ça très nécessaire sinon to bando rater mes missions nanga bato belé bazo cancela dans notre sala sous mes missions te pona nini nazo sala mes missions mais ba notification ezo comme la binote alors soko yo ki la danoise ozo zo ba notification te kende sala o ngana yebisio kende ko désabonner comme isango rouge après s'abonner encore comme il sango noir wana après kende place à cloche wana place wana ya montre ça la rabouy fina ozo ka ba notification soko so salango et que notification ya kate bandela yango longola yango zungisa yango voilà tozo continuer ndeko mo si sikoyo ayoka kaka et pa ya bato baloba ba 4 coups ba 3 coups yesu kwa mona ke 4 coups 3 coups les ba congolais nazana santa bute nazana tongo moyenne côte à penser zati na profondeur mais
Ba Congolais, ba Olobano ka mobile nanga beta 4 coups, abeta 5 coups, 6 coups. Mais azoye bate tam sou mobile nazala ba éjaculation précoce. Tant moussouna ba kouana ayo kaka plaisir te, ya koma kana orgasme te, biso basto koma na orgasme. A koma na orgasme te, abim sanganae, ou bien moi si pe, azane bamsou bazaka trop mai mai. Donc, mobile tanga zo kota mai le, ki azo koma pe na orgasme te. Azoe bate ke tam sou fona tia boye, il fona mi pa moussa, il fona sala boye, il fona sala boye, ma bloko ebele, aye bi pete, azo mi ti kande ngwana, azo koma ne na plaisir angote. Mais mobile azo koma na 4 coups, 5 coups, le kwa ya yo kaka pa batuke mobile ya malam, a koma na 4 coups, 5 coups, pona ye, yango satisfaction yazo ke nuko bete la batu. Mais orgasme akoma te, elengi wana akoma yangote. Bozo mona, donc ceux qui bilo comme sous bozo yoka, bon ga ba expliquer bino, nombre de coups eza nini, nombre de coups eza nombre ya éjaculation mobile. Mais si maintenant ezo profiter yo na nini, bande ko na maso na bina kota na ba explication mo boulo eza na tongo. Bref ndeko moi si ayoka kaka yokaka, e moka suona mobile na bi e ngana ko bebi sa nzoto na ngate, deja na na wumelaka na za na endurance. Ozalaka bien, to oboti, osepelaka, nga bakuwa na kukoma rati. Yesu ko iye kaka nombre de ko. Bandoka vana na ete, kamaradi ya mobali ni abandako ya utala banguna ndaku balinga, naka boe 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 boe. Muko msuka andeza laka boe, akoti neti na lisolongo na kamaradi ya mobali na ye. Unga na yo kaboe kamaradi ya mobali, oh. Yo mobali na yo, abi mekano ko solongo na eko, yeka ba de ba eba eh. Abi ok na solo la nae a solo ni na ete. A pom kom soso, mouba yon abi, ah, mais si c'est comme ça, nga la komi, na komi sa, yo nga la komi sa ka. Mama fi wana ndima, mwa mobali wana ya, mobali na zate, ya ka kozoye na voiture, mima isi ka mou boli, pa même na hotel, mima isi ka mou molili, kote sa yon akata moutuka. Ale, blali sa ba kiti, alvi mama, donc mobile yango ni ti soso tsuki ndenge nini donc ayebi kutu lo kote a regrette a kosaka na te a siliki lina mobile yango alo a siliki mobile yango komika a komi mami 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 a alo bi vraiment mama na sambu isi nzoto na ba na siliki na zo na ndaku na bandi kutu kolela na bina salibo epona nini na sambu isi nzoto nanga la bandi kolela. Donc c'était vraiment bouzoba congolais tozo vivre mingi na sexualité yango zo mona ba mibali na zo beta so na kota na mwa conseil po ezaka na tongo mibali ba osakana na biso mobali ya kolingo lelo direct ma sengi o sexe bona ebi ke biso balabasa ba congolaise tolingi sexe mingi eza malamu te. Foko te ya bana. Eza ki toko te, se ne pa sexe yango to boite. So sa la parti ya bolingo. Me e bolingo eza na makambo e bele na kati kuna. Oko sa la sexe bien. Me eza na comportement malamu te. Mobala ko tika yo wana. Bo vanda ka. A ebi ki a iya sa la ka sexe bien. Me azul yo mwasi usu pebeni. Oyo aza na comportement bien. Kuna da ke nara ko pema. Kuranda uta musalake, ba tension na yenyo se kiti, makamune kiti, ba maseye, ba salie, bo basayo. Tengu ya ye na butu wana, asi alie na ya sasali tu, a ye kapana yo, a gute gute kamo muke, apre, ye po na onde sex. Eza buzoba, bandoko na nga, bolongo la mentalite wana. To progresse na ba kreativite. Ya makambo ebele, ya batala ebele. Oyebi ko tonga, tonga kitoko. Sala musala no bien. Oyebi ko dessine, dessine kitoko. Tiango na sala ba tableau. Teka yango na TikTok. Oyebi ko sala boye. Oza makasi na commerce. Kota TikTok banda ko teka. E to evolue. To tika basesi ya bambetu. Tala nde komosa zaki na libala bien. Akuta mobala somba mortgage. Eza na kombo wa mobile. Eza kina kombo na ete. Babalana, mais babalana na yipte so les aki séparation de bien, je crois. Babalana ko bien remise aux ake. Oye bilo kwa akuta ki ya mobali, les aki ya mobali. Oye ba somba ki ensemble, les aki ya bango mi bali. Alors,
tango basali e bon azonga ne a bomba secret avant ni ngo je crois ba 2 ans jour mousou ba vandi kana mobali boye mobali aluba ba vandi ka ko solo la yesu ko esala ka ye pasi alobi non il faut kana ye sa mobali na la vérité eza ki to kote na bomba ka makambo boye faut kana ye sa mobali na la vérité et soit ka ye yango tozo ba vérité nyoso ba lo barate et lo ko ndengwa na bomba ngai de wa eza eloko moko e d'abord ko sala ngote ko tromper mobali noté na katia libala eza bien te mobali pe ko tromper mwasi na yote soko za na makila ba poligami banda kusolona na mwasi na oke ngai na za poligam nde ba papa kala banda ko sala nazala nga poligam na kokoka mwasi moko te na lina bala deuxième femme wana italio soki mwasa liboso ko ndima andimi oke ko bala deuxième femme soka ko boya na ye e ke yo moni mo ete fo bala kaka aboye na ya kei na ye mais fo dialogue za oswa na moninga ko tromper eza mabe alors de ko mwasa za ki na culpabilité azo mona pe ke camarade wana baso continuer kana mobali na ye akoyebisa mobali nende nini ke boya camarade wana kamara diyo na soko pa ebika ye bisa ebu. So ye mobali na bipo ni mwasi na ngazo linga yote. A uloba na ye ki mwasi no. Ako opanza ye sekre. Ako opanza ye garde. E pi mobali kamara diyo nango. Ako maine ti pasale mwa ba santa. Ba chantaj mwa ubwe. So ki osali fupa na uboma ki kamara diyo nango. Ye bisa mobali no verite. Aba neti kokosa ye na filma yo. Na sala ubwe. E ba neki osali pasi. Ako maki malalese. Bande kwa bombi yango me, apre deze manya kukate, abi malamu na yu sa mobali na nga kaka verite. Alo ba loba ke tout verite ne pa bon a dire. Biloko mso ande wana, garde yango, vanda titafu. So ki ye mobali wana, ako ya ko loba lobi. Alo mwasi wana vanda sa mobali na ye, mobali na ye, banda katanga lobi li mobali na ye, mobali na loba IOT. Asimba ka ye li susute. Abandaka ko simbe li soute pendant au moins 6 mois. Alobisa ka ete, alia kabiloko na ete, asimba ka ete, abondeli aleli, mobali, azakuna te. Après 6e mois, bref, mobali aye ko solo la nae, aye ko ebisa eke, na ko ko continue na yote. Libala e koufaki, mobali a bengi ba mbila, ba ye ba bimisi mwasi na ndaku paske ndaku izaki ya yete. Ba na ba tika la kipa mobile paske ya zaki ne plasi. Ba ke pesa ye mwen plasi mwubo ye ya mkie. Alo ba na ba tika la ki. Ba avantage nyo so e tika la ki. Li bala na ke e ya ki kubeba. Po na kaka ayo kaka pa bato nombre de ku. Alo ba ne kubasi. Bi yoka izama be. Na suki na nga wana. Bo commenter, bo partager. Ndeko mwasi zala mayele. Tout na muto ya lobanga nombre de coups a expliqué yo. E zala kandenge nini. Tout na ba sexologue ba ye bisa yo. Pona okoma mobali e zala kandenge nini. Tout na basi o bazan experience ba expliqué yo. Tika biyoka yoka. Tika komata na ba TikTok. Tika kokota na ba YouTube. O bazo ko sabino. O bazo pesa bilo ba conseil a ma be. O ezo sala ke bozo koma na ba prostitution. Bozo na katia ma bala me bozo triche. Bozo na katia li bala ome. O bima na mi bali 4, 5, 6 me. Ozo mona pe bonheur angote. Ozo mona pe nombre ya kou angote. Lelo mo bali aza jen. Azo beta 4 kou. Me souka komi na pli de 50 ans. Ako beta na yangote. Souko yo o souka wapi. O, donc, yo mama 50 ans, o bando keno ko bima gana ban a mike, o koma loko la mboa, eza ki to kote, vraiment, na mi kolo, skoso ba filme yo, mama mou kolo, mwana mou ka filme yo, a piblie yo, o ko suka api na bana na yo, na ba koko na yo, telaka neti biso ba la danoise bwe, nzamba pambo la biso to koma, na koma koko deja na aja 42 ans. Ye bisanga, ale koko na nga lelo, a mona photo maman ngaila danoise mutakala na réseaux sociaux et pas moi la mobo ya muke po na oke no koluka magoda na oke no koluka ba nombre de coups ça c'est quoi ça bande ko nanga vraiment en tout cas a bon attendeur salut boti kala malamu na sepeli tokutani tongo ela moi ba ko like vidéo ko like et ça la bien tokutani.
Oh, loulou, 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 bye bye, bisous.